biso banani bazo kengela biso tokomi kokende ba misala to ba place mususu na ekenge oleka na ba moto oleka ya kobatama soko za na mbongo moto te robima te po ekomi rando ba quartier skonga pona longwa na quartier na ya quartier oyo ifo na za na moto mais onga na sepende bakangie batika ete sika mwamba wa domoni yo na maboko ya colonel Fredi Lifenge pe mokitani na ye colonel Elimo Centre pas de bêtes osali nini pe yo komono nani Naomona nga eli bakizenga na banda bakuluna. Pardon? Bakizenga na banda bakuluna. Naomona nga eli. Volume bakizenga na banda bakuluna pona nini batebele bazali bakise bango te ka yo. Je sais pas. Tu sais pas. Tu sais pas pourquoi bakizenga na banda bakuluna. Bon, yo Eli Tisoko, yo te? Moi komona nga ete ngamona nga eli. Sisoko komona nga te. Tisoko komona nani? Tisoko koma nani? Tisoko koma nani? Tisoko koma ya nani? Sino na yo nani? Bon, tomoni na bandeko ebele bapena na yo batondi awa vraiment batondi sidema mpona kaka yo mutu moko sikoyo leta azwi yo na mabe oyo yo moko oyebi ke koza concert osala olobi nini? Na concert mabe na sala te. Nasali mabe mo te bango bakizenga na yebi plainte mo te ya bango. Oyebi place moko te. Bon. Donc bango pe bakosika ne bayebo ebele bo. Nayebi te ba bango bayeba. Yo sambela na église. Ebenezer. Pardon? Ebenezer. Benezen. Pasteur la bilo komone nani? Pasteur Josué. Pardon? Josué. Pardon? Josué. Josué. Pasteur Josué. Bon. Hein? Responsable à comment? Bon, lokola l'état tio maboko ala de ma olobi nini? Asengi bolimbisi. Osengi bolimbisi. Osengi bolimbisi yo mtosali no mabe moko tosenga bolimbisi ndenge nini? On a liboso na bango bakanga likamne bibete. Pardon? Bakangi ngai na osisize ga. Osengi bolimbisi pas pasteur na bino be osengi bolimbisi pas Cornel bien na population bien na public oyo ba plena na yo o baza premier na yo. Na kokato okati bango bakomi na ba défaut. Bolimbisi pe ko chape ba défaut bien nene. Ozaki Maluba. Merci. Ciao. Ça musana ngo bato boye baza bato ofanda pembe na population te baza bato batina ba musika balongola bango pembe na population batina ba musika bake osala misala bazwa métier po bakoma pe bato lobby po bazo sala mabe makasi na population ngandeti mama na temi boye banda jeudi na osokola te po azokisinga pota oyo na mopende ya gauche batongi nga 25 épingles. Donc eza makambo pasi bano bayebi bana mikete bayebi mokolo te bana botosi te na utaki esika na nga musala nazalaki na mwana na nga mobali tozozonga tozalaki likolo ya moto tozoya nde tokomi kota mayo ekaboli mboloko viaza na mwa manevre ndenge basalaka mpona koleka ye abimi wana atemisi muta moto alobi bokoti na milieu mabe zone rouge bato banunu ngana bisi ayaya nga aza muta mama banunu te naza ya mbolo kote mère pesa nga sac aosenga pe na kimia ngana bi na pesa sac po anini oso pe nga sac te no bimisa machette du coup muninga na yepe mususu wana ayoko bima wana kotanga kombo te po ta musuna babimi bazwi ete na kotanga kombo te ayoko bima na machette ye pe abimisi machette na ye mwana moni commissariat akiti asa défense misusu wana baye ko bima lisusu ale ba yoko benda nga saki bazwi mbongo nakita nakima na mai wana mwana obundala bango nakati ngambo ya mboloko balandinga na kwei ba matelinga bandiko pesa nga baku nande bazwaki mbongo nyonso bakenango nzoka ndeti abeta inga ezaki abeta inga lichette na yebaki te na komi na ndako na mwana bando senye na tala boye musuni nyonso libanda
nde butu wana nakende ko hôpital na epa docteur Youssouf batongi ngai moyena alakisa bino te mpo ezali na ndenge ya kati me bafoto nango ezali. Beta bali ye comment Sissoko azwango akoma wakatela ngo batu so bakati batu bwe to baluka Sissoko ba epa bisoko na bakanginga ye ba omona eti yongo to yakala kwa mama nzambe basali bouclage bakanginga to bakanginga to nga babisinga babiso nga to batuninga Sissoko nga na bi nga komona pe Sissoko mais o bo luka wana zanga ite yo mo ba 17 ans nzamba sungi bakangi bango bazokisa ngai baba tandi tokenda kubeta match na terrain na bango una chobo tokenda beta match na terrain na bango chobo tobeta match nga babela nga Sissoko ayi bayemba mone kiri na ye oyo Sissoko awape Sissoko abe oh mais Sissoko nga na babeta nga bali yo landela komona nde oh nga nde frère Sissoko lokwa ye am kola tena ba camarade na ye balasinga kiyanki batanga Gillette ekiri na mba ye bazozanga ne kina ba terra chobu nga babela nga Sissoko ba bandota match ba mela diamba ba yemba moko oyo yo sikozo wanga na ke o Sissoko te mabe oh nga sala suma beta nga komona elanda nga komona José nga komona ni José ebinga ndeni na ebi uzana karti na biso kuna na ebi uzana karti na biso boza nani yo lobano da bosembo no combien de fois nga na kangio combien de fois biso to kangio na dema nga bando kanganga combien de fois to tindi yo na kana makasi comme les kana makasi ba kenda combien de fois 8 fois 2 fois ya wa uto ozonga sikoyo sikolo ndo utozonga mokonzi yo bosuka zawana diona bosuka ye oyo pigeon yo kaka pigeon motabanda kuluna na kisasa na matete pigeon yende mwana moke bo yende akoma kotambuza sa tamboli ayepa na bino ayeko za suko ba maître bayeko buka ndako bayokota koboma bato ba petso na bi koko na ye ya mobali koko na ye ya mwasi yende ayaka kofuta bambongo tina parquet ti partout ye na bi siko tamba kanyima bazo kanganga na minute ko bazo bimisanga ina bayo tolu ko parce que yo uti ko kima na kana makasi mais na to sala uti kaso zongi nde mikolozi tolu kayo na mwana bosuka oyo mwana nani ya o bosuka na mwana oyo ya somida oyo nani wana nani bobi na uti kana makasi mais bazo kanganga na bimi so ba nga na boy tike ponga ndo sa mabe na ntima bina nga mabe na sala suste nga sala na ndo sala mabe me na tika so Sissoko oyo awoma tsama te de mal à l'aise o kone luka wakanga makanga ngai kwa yeno na bele bakanga iki yo to ngamo to kanga ki wate ko no sala kasi te nga uti nga suka na ipekim la bima na 7 baninga ba okende nga ma 7 nga ma ipekim bon papa olata teni uno na ata teni to muninga msusu ayana bafuti mbongo babimisi ngai olata teni na babuti uno nga ata teni nga za na cave oh kopane na lobate koko na ye kaka koko na ya mwasi ya pembe koko wana alandake partout na bakisi ye na bakisani ye pe koko na ye wana mama na ye toyebi ete papa na yebi mais chef ya quartier oyo manini tokozongisa bango kaka soki ozwi bango obimisi bango bato babimisa bango bosala pamba biso tokotika bango te parce que toza belema dangereux lokola pe bango belema dangereux ya mabe ya butu biso pe toza belema dangereux ya l'état donc bano il faut pas la condamner biso to mona su bango te po bango te bato botia biso mal à l'aise misala na biso ba bureau tozotika konyoko loka po na bango bandako na biso tokomi kokoma na insécurité po na bana oyo koma bango bakokoma makasi koleka biso tellement que l'état zali baparents na bango bayobimisa bango tokoma ba décision mosusu tozelaka l'état pesa biso ba décision mosusu parce que ye ngai motabungi ngaza te ngai makambo nyonso eleka na kata mboko oyo toyebi yango
mwana oyo azali mwana na ngai oyo mwana na ngai na ndenge ya quartier bana nyonso ya quartier tout kuluna nga na kanga bango na yebi bango mais oyo abimaka ndenge ni banene bakendaka libela mais ye ali koyoka te mwana oyo banda bazokanga nazobima na maboko na bango nasoluka bango ye mwana wana akoya kofuta soko osengi mbongo osenga koko na obimisa apesa ezalaki le 23 janvier nga nauta nanga koteka na wenze nazongi na babi te naketa masala nga azalaka na mandina naoma na mandina boye nakutani nga na bango bayaki ye mibale moko asala lokwa aleki abeti nga mbata ye Eli Sisoko wana abimisi bango machete abeti ngai natiango na loboko na bango na loboko yango esala ya loboko te rankine te bango ye aza moyibi akoyiba na quartier na biso bana quartier bapekisa ye nde ayaka lisusu te victime kaka nde natombaka mpo navandaka na quartier wana oyo bapekisaki ayaka koyiba yango nasala yanga nde boye ezalaka ke toyebisa da la police dake moto nde aza bongo aza motu moko boye ya kotika te il faut bolandele bien mpo aza criminel mpo tala ye biloko ya boye kokata moninga noka na machete boye eza propre te leta kaka azwa kaka mesure na ndenge akangi ye boye abima lisu te akende vraiment mpo tala vraiment ya boye mama na biso abotinga boye te mais ta moninga nanga mobali asalinga boye na ni problème eloko te ezalaki mapota katinga mapota katinga ezwa ya choc na mokuwa etengamisi kutu mokuwa loboko asuka oyo ba 25 colonel yo moko ozomona soki ezalaki ke tozoloba ozomona te wana mabe mais colonel yo moko ozomona moto aboye ata famille na mbongo abima te bozwele vraiment mesure moko boye aya lisusu te mpo oyo eza boye oyo eza crime oyo osala déjà crime l'état aza na posa mboka ezala bien l'état na posa kimi ezala na mboka tala sikoyo ya boye okobimisa colonel nini osala mosala te colonel zwa décision na yo tomona ye lisusu te adisparaître libela aya lisusu te aya lisusu te colonel aya lisusu te mpo ekiri na ye moto esalaka makambo wana baza ebele aza ye moko te baza ebele bamosusu baza ebele mpe oyo baboma kutu bato bazali baza vraiment bacriminel baa bato maki ya kotika te balandela bango ntina suka mpenza naza plenia na ye mpo mwa mobali wana bana nga namona ye te mpo makambo asali na banunu mpoka bapekisi ye koyiba na banunu te non lokwa babino yeke koyiba na banunu su te akotisi rando omone naza boye natambolaka te omone na ye boye na ye na moto kozonga na nga ifo na zipe longi mpo bamona nga te bakartier ebele nakotaka te ka mpo na Sisoko mpo ye aza leader do ye ndenge azali ye nde akonzaka nde bakartier mpo biso tokotaka te biloko na nga natekaka aya mpenza liboso amesa abi ngai Sisoko bolukaka donc colonel ya district aokoka ye te partout baokoka ye te mais merci mingi ndenge bazwi ye lokola bazwi ye boye bazali ebele donc baza ebele ya ebele tokoka su te donc colonel asalaka mosala na ye surtout ye nde aza leader ye nde aza leader ye andimaki te ke bakozwa ye lokola bazwi ye colonel Kasongo général Kasongo asala mosala na ye ndenge alingi donc asala mosala na ye akende koluka lisusu partout place bazali bamama quartier bakoma kobomba bango na bandako na bango na biloko na ngai yango oyo oya panza yango oyo nyonso oya panza alobi ke yaza leader Sisoko bolukaka yeyo donc yandimaki te ke tokozwa ye merci mingi ndenge bazwi ye na sepeli makasi avant akende na parquet te akende bisika bikauki tomonaka ye lisusu te. Nazo remercier police congolais na biso na mosala bazosala na matete parce que bakangi kuna moya munene makasi wataka mal à l'aise donc okende boye pota kata otuna ona kata wapi match long obe match court donc kuna makasi Sisoko azwami et on a remercier
la police na biso congolaise o bonne ba osala musala na district na fema tete musala kitoko donc félicitations. azwi akata leki na ngai Sissoko akata leki na ngai akata e batanda oyo papa toana kimia te simbolo kwa mutu oyo kwa Sissoko oyo papa yebisa ngai so akema kala bobimisi elisusu po tozala na kimia oyo tozala na kimia te papa mutu oyo Sissoko oyo aza mutu moto mona ete pardon penza biso tolande partout to mona ete po ya sali leki na ngai oyo makila a perdu makila comme tina 9% makila likola Sissoko asalaki nini po kata e batanda comme ça inapti na niveau papa tout monde sous Sissoko te mimi to bimisa ba on ba ke parquet ba ke prison bozi ba bimisi ba kuluna po ba boma biso na général ka son pena to ma biso ma sala te ba changer le biso ta mutu mususu ba changer le biso po kuluna leki na matete makasi neza be dernièrement kuluna salami na ba nunu na bana batandu na bana banunu kuluna salami na ndenge moko toza su na kimia te siko tondo bimate tondo tambola te ko ba kuluna to sa su nini ko ba kuluna bakanga biso ba biso ba telefone bakanga biso ba violer biso bakanga biso ba kata biso siko to wana vivre ndeni to ke vanda wa lokwa to ba congolais te baluka biso mboka yo ke vanda to longwa kasa to sepeli makasi papa neto bande ko luka mwana na ndenge bakangeli biso ye penza monte to yebele awa to sepeli colonel makamba sali to sepeli makasi meloka to senga mwana oyo Sissoko to mona ete to mona esu te to mona to zana kanda pena to mona yaza kuluna zaza criminel azoboma azokata ya monya aza nzambe po nzambe to mona su nzambe te ne nzambe awa po ya komi na nzambe mais na kamwene bakangi ye mais encore to mona esu to zaka na posa to mona ete po to banda ko luka ye lelo siko to moni la police esali musala nango oyo ngana ko senga eza boy comment se fait bozo kanga batu ya mabe mais baye ba pesi mbongo babimi un criminel aza mutu azela plaignate un criminel mutu tout aza plaignant na ye pona ngana ko senga pe bazongisa ta opération likofi po boye biso to komi na insécurité à cause ya batu moko bino bakonzi bovandi bia bozana ba garde ba okengela bino biso banani bazo kengela biso to komi ko kende ba misala to ba place mususu na ekenge oleka na ba moto oleka ya kobata masoko ozana mbonga moto te robima te po ekomi rando ba quartier sko nga pona longwa na quartier na ya quartier oyo ifo na za na moto mais on na sepende bakangie batika ete aza mutu kutu nda za wana ye ko ba pese ata peine de mort penza akufa akende parce que so botiki bozong sisuka insécurité po akozonga kaka pa prouver que aza libanda po ami benga ka roi ami benga ka yende nani yango vraiment akende so botiki wana na omona nga musala ya leta te nga bazokisi nga na bundaka te na mutu oyo atinda ke wana bosuka to mona na TV aokende kanya makasesi kota vya mais to mona aza sous libanda osa crime c'est que leta ngo sa ni musala te comment se fait un criminel azokende kanya makasesi mais abimi lisusu donc atike inapte bo mona ba photo eza ba yana ba photo donc on te ko réclamer l'état ça musana po biso toza makasi te bon ba l'équipe biso na makasi mutaleke na makasi ka l'état elo to yeka pa l'état toze belé baze belé ba yeka ba plainer na donc elo ka to senga l'état vraiment muto aza musika na population muto aboya za musika vraiment elo to senga na l'état mais balobi azali joueur atika na bobeta balela oui azaka joueur kala batika babeta bale bakoma miyibi eloko esali boza ki moyiba ba yiba ba téléphone tellement biso na banunu to linga miyibi te do pexi boyo yiba na banunu te bakomisa rankino bana banunu bokota koto te ndeko bakoma ozokisa bato eloko nyonso utika na rankina ba téléphone ki moyibi na bango yango kisali makambo nyonso bato bakoma ba inapt petit frère na ngamso aza payer pe azaka na même cas nanga OK loba batie maboko sepeli bon to sepeli mais to za regret pour nini to mona ba okendaka ba obima regret to wana wana elo to senga to ebele apo to senga pena ke
général to colonel vraiment ça les fort yepena Sissoko oyeyo akepena musika pardon to mona été pardon vraiment to tambola souté dans ma tête pona bango partout okende bazokisi donc 5 ans dans l'état ça vraiment musala na comme il faut naza koyebisa bandeko ya Moamba précisément minya matete takanisa monsieur journaliste o biso tozo benga parmi ba gros poissons ya bakuluna o Sissoko tokangi wana azala epa na biso o eza dirigé na colonel Ifeng ngande naza molandi naye takanisa moni ba victime nyos ko baza simananga bango nde asala bango makamba botola azokisa yango wana tokosenga na bakonzi akoleka kaka na parquet po bakotisa ye na flagrant tala pembeni nango ozomona nsima nanga nyonso bango nde bavictime oyo Sissoko abotoli bango azokisi bango mais vedete ya mabe te vedete ya mabe po polisi aza na frontière te polisi sala mabe 99e fois dernière fois une fois eza ya police nde tokangi donc c'est un gros poisson un grand malfaiteur bakolekisa ye liboso ya bazuzi po azwa etumbu ya makasi po population auti koyebisa ngai abe bamona ye liso te nde bakokatela etumbu ya makasi mais wana ezali obligatoire wana ezali procureur de la république eza badevoir na ye biso tozosala tosangisi bapreuve ya bavictime nyonso topesi pa mama procureur ye nde akosala yebi mosala na ye ndenge asala et pourquoi pas ekozala esengo mpo balekisa ye na audience foraine. Merci, monsieur le journaliste. Yo moni ndenge na ebisaki yo ndenge général na biso les dynamiques général Kasongo apesa mitindo nde yango wana tindi awa mitindo wana tolobaki ekiti tie pa na biso bakomanda district na ye mei colonel Ifenge nga molandi na ye o atali makambo ya kokanga bato kosangisa ba preuve pe pona kotinda liboso ya officier ya ministère public po ba kondanaka bato omoni na kanisa Sissoko wana bakombo wana eza basirno baza ebele mais Sissoko oyo nde grand numéro 1 baadepte na ye mpe bazali ebele mais Sissoko oyo kaka Sissoko numéro 1 donc véritable Sissoko c'est lui omoni azangi makambo parce que biso déjà tozala bapreuve na biso bapreuve population ezali ba victime bazali yango wana moni azokoka te ndenge akoyi kao parce que nous avons des preuves nous avons notre valise de preuves oyo tokoprésenter yango devant officier ya ministère public po akota boloko bakondane mais okomona wana bana na ye oyo mosusu azoba oyo Sissoko oui Sissoko mpe ala petit format bazali oyo ya format bango eza ndenge wana ok lelo tokomona te Sissoko mpe tokomonaka moko bon mosusu Sissoko mosusu mpe azali wana azoloba oyo bakoseli ete ye wana aza kolanda bagrand maître bagrand Sissoko nde okwaya asalaka mabe mingi bango mpe balandi bana bapeti Sissoko mpe bazali bon moto na moto akokende na mabe na ye ye mpe kuna bakotala so mais oyo ye ifo lobi aleka liboso ya bajuge mais okwaya toza na valise ya bapreuve akobika te lobaka polisi ezosala mosala polisi esala mosala bo na bapreuve yo moni bato wana ebele akobika te c'est un élément en tout cas il est candidat na luzumu nalobi na okangama likolo na ye bato so bakolo bakombo omona akangami abundaka bituma te me ye komona Sissoko asala mosala ebe me akangami likolo ya Sissoko tolembi ye nga na uta musala babengi nga pa pere aleki na kozonga na retour na kuta na Sissoko na kwati lombo
menace na bundane na bete ba mouvement na bundane ayebisi muningane bete libende abeta libende muningane pe makasi zati tuteka na loboka kwei ya rabita telema zuli benda beta bezuna na kita ya moto ekata kita moto posi zwanga na elolo menangana zande mususu yo zokisa biso likoloka ya kimoyibi to boyi kimoyibi na banunu banda to tambola ba commune tout la tele ba quartier tout na ba parquet ba banunu ibarate banunu bundakate banunu kuna bata maele ne basakuna na ba sportif basakuna to komo boya otambola ko tambola biso ko maka na ba moto so zui moto tamboriri osuki place bo suki obata mamuto obanga ba kozokisa na buti no bibali sute e komo uti musala okomika 19 ovani libosa parler tozo banga kilo moyibi le kitro na Sisoko bana yibaka telefone na banunu aka yibi telefone na nunu toke koyebisa yo zui telefone na banunu abimisile biso machete na batanu tokata biso zo machete ando kima toyebise to sisi na banunu tokela banunu to bomi moto lobi atelo kwa zui telefone sili nango ya komi ko kanela tina ba pete soko zukisa bango tala ba pete solo ba tikena ba defo na maboko ba otanga ba classe mabatanga sous classe ezate deti petana zana defo na liboko boye akomwa ke université za ta commandé ngini akomandé liboko pe ka de tikena defo liboko komila teloko batie maboko akenda so ngali sute tozo tala nde ba bikonzi na biso muda ko kende makala bwe lobi nango abimi bato komi menacé nde to ana jeune mobe azaki na mboloko toto landena ba bakonzi to kanga ke suprême yona siko babana hypocrite toza na posa bomi bale bakendi message ya suka bana chaka soki lolo wana batikaki oyo bazalaka message eza que bayebake biso toza mina opération kifaki yo tokota na terrain wana tokotika bango te tokodéracine bango bayebake en tout cas message ezali clair tokotika bango te toza nsima na bango puis tolinga te ke population na biso esouffrir tozala mpona kosécuriser bapopulation na biloko na bango toyebisaki bino ke moamba eza tutu topelisi moto kompagnie intervention na biso saka kuna ata mbula eza kobeta mbula eza obstacle te nde bakangi ye oyo omoni victime ye oyo liboso kuna asaka bakoteli ye na boutique bazwi babiloko basaki ya loso nde yango omoni bakangi félicitation na escadron mobile na biso ekambami na major Mohamed balandi ordre ya Yémen le commandant district colonel Freddy Life yango wana attaque porte-parole ya mwamba kaka kobwaka po boyeba ke ata na mbula tozali kaka kosala mosala félicitation na escadron mobile baza à tout moment omniprésent mpona kosunga biso na mosala ete bato na biso ya mwamba bazala na sécurité mwana minere azalaka mosala oyo atanaona mamatuni fimbo kolia ndenge mosala tokomi nango likolo ya babenda bana na bango matoi surtout bana moke basimba machete bapara babenda bana na bango matoi omoni mosala nde tosala oyo tokokuta mwana na ye oyo azofana na ndako totuni tata na mbula nini mama na mbula nini bia fimbo wana mpo tolembi so tokangi bazotika toyeba otika omoni mbula nde tosala mosala ekolo tikoloba a donc blague lisusu eza te na mosala mwamba nde tosala mingi ya koloba ezali te tokomi na systeme na biso mosusu ya mosala oyo tokomi kosala